Bongo ezali ya moto nyonso Tokobimaka po toluka la vie Kasi na bokebi Na makama tokokutana nango La vie continue Papier du véhicule tout de suite. Votre document. Il est faux. Et toi, ça va pas là? Vous êtes en infraction. Descendez. Nanzela.
bisogno sui bombi tutto sei ango tosa io capello bana morena na ngantela na yo tela na bisogno sui bombi tutto sei ango fongona ni matoi na yo mama yo mame yo mame yo mame mame mama mama mame mame mama mama boka bako bo batikela biso mame mama mama